Bonjour, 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 balandi nyonso ya Elisa Fashtina, bambote esika nyonso bosili kozwama. Ngonga nyonso okutana na video na biso na tongo, na pokwa, na midi. En tout cas, napesi no bambote, bonjour, bonsoir, botarde, ba papa na ba mama na baleki, napesi no mbote, nayebi boza bien. Ngai sœur na bino Elisa, Naye kobetela bino lisolo oyo ya pasi pe ya mawa pe ya somo. Soki olingi kolanda lisolo oyo, kende kokota na chaine na biso beta Elisa Fashtna TV officiel, okokuta lisolo yango kuna na kati na chaine na biso. Ndeko molingami, yoka, landa lisolo oyo na bokebi nionso. En tout cas ndeko, ezali pasi pe na mawa lisolo oyo. Makambo ndeko na biso akutanaki na yango. Mais ba kombo oyo nga nakopesa ezali ba kombo na bango te. Nasi nga nde moto napesi bango ba kombo oyo po ete bino bo comprendre lisolo yango lolenge ezaleli. Ndeko mwasi Mamisa akendaka eglise te. Abanda kokende eglise akendaka lisusu te. Ndeko na biso Marie akutani na ndeko na biso Mamisa. Na nzela, atuni ye, Sœur, osambelaka wapi? Ye alobi, Nasambelaka te, nazalaka na nga na kati na ndako. Abi, ah yaya, kofanda boye te na ndako, yaka tokende koyokaka liloba na Nzambe na eglise songolo pakala. Likambo te. Sœur pe andimi, likambo na Nzambe baboyaka yango te, sœur Mamisa andimi. Bango wana bakomi kokende eglise. Kokende eglise, kokende eglise, sœur na biso Mamisa azalaki na mutuka te. Nakobeta yango bombangu. Sœur Mamisa azalaki na mutuka te, mais sœur Marie azalaki na mutuka. Abandaki koya kozwa sœur na biso Mamisa bakende eglise. Kaka ndenge wana baye kokoma pe ba copine, bakoma basololaka bien, baliaka, batambolaka ensemble, bakomi mpenza ba camarade moko ya kosakana te. Sœur na biso Mamisa atalaki confiance oyo azalaki nango epai ya sœur Marie. Makambo nyonso abanda kobetela sœur Marie, akomaki copine. Akomaki mpe ndeko. Ba mama na bango na mboka na biso wana bayebanaki. Bayebanaki à travers ya bana. Eh, babandaki kosolola na mboka mosika. Nde baza na mboka mosika, ba parents baza na mboka mosika. Nini eye kosalama bandeko? Bakotaki mabondeli ya 3 jours na kati na eglise na bango. Nzambe apambola. Babandi kosala ba demande ya ndako mpo te basomba ndako. Bakota credit ya ndako. Babandaki koboya po mobali age dejà epusanaki. Nzambe na bolingo ayokeli bango mawa ayanoli bango bandimi mobali. Bakomi kofanda pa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  nini eye kosalama aye kobetela moninga lisolo abeteli sœur Marie lisolo sœur Mamisa biso nde toza awa tosombi ndako Tozui credit ya ndako nde toza awa ya pavillon. Sala jour nakende namema yo na ndako yango. Place wana guerre ebandaki. Amemi ye na ndako na ye. Na ndako wana basombaki bamikotelaki te. Bakomi kuna sœur na biso Marie tanga amoni ndako motema na ebebi. Eh oyo ndako eh ndako yango bozwi yango combien? Ah ba mbongo moko ezanga tina. Ba mama mbongo monte ebele ye azobenga ngo ezanga ntina ezanga ntina ye abi ata eza nango na ntina te problème eza te akomi kobwa abandi kolobaloba e eh, oyo ndako te soki moninga azoba ne e miro tokobuka ngo akomi kotalisa te baprojet oyo bango bakosala motema sœur Marie ebebaki Abandi kotiola sœur Marie, sœur Mamisa. Sœur Mamisa amoni yango ka a trouver yango ka normal, akipe na ye te. Bakabwani komi moto azalaki na transport, sœur na biso Marie azongisi sœur Mamisa na ndako na ye. Nzambe oyo alalaka te animbaka te, baye kosomba lisusu voiture. Bake kota credit ya voiture, bandimi bango, bakomi na deux credits. Bamoni ah tokokoka na biso kofutela baniongo oyo bakoti ake ayebisi lisusu sœur Marie sœur Marie aye pa na ye na ndako ya sœur Mamisa sœur Mamisa eh, Nzambe apamboli kutu Nzambe asali tosombi mutuka eh Lisusu abi eh bakiti na se na ba parking alakisi motuka na biso yango tosomba combien apesi prix eh oyo bambongo ya pamba pamba oke na magajo osilisi yango kutu na ntango mokie oyo voiture oyo oyo eza voiture te Eza voiture te oyo batanga ba voiture batanga oyo oyo ba midele ya kala kala mama sœur mamisa sœur Marie asiliki akomi na haine ya sœur Marie ya mamisa. Sœur Marie akomi na haine ya sœur Mamisa, ekomi guerre mondiale. Zuwa ekoti, bakokende eglise bapesa na mbote bambwakela. Eh, ba mususu banda basomba eh, ndako, basomba voiture, alata lolendo, akipaka su bato te. Ta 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 ta. Ah la la la. Akomi kobwakela sœur na biso Mamisa. Mamisa aokipe ye te. Aye koyebisa mobali na bino, mobali na nga. Tala makambo nde sœur azosala. Tala boye, tala boye. Nakata na mokuse. Ndeko na biso wana sœur Mamisa ake funda sœur Marie epai ya pasteur. Dadi, tala makambo sœur eh, ma, eh, sœur Marie azosala. Tala maloba azobimisela ngai. Pasteur abengi frère sœur Marie na bureau, bafandi. Sœur Marie, likambo nini na sœur Mamisa? Va banda asombi motuka akomi vantard, banda asombi ndako vantard. Boni ko ozolakisa ngai na nini? Okomi kolekela ngai awa na eglise, namemi yo, ngai natikali nsima, yo okomi liboso. Boni ko? Abandi kosilika, abandi koswanisa sœur eh, Mamisa na kati eglise, na bureau ya dadi. Dadi abi bon, likambo te, sœur eh, Marie, tika biloko. Ah, dadi, yo oza moto mabe. Abimi, akei. Nakolakisa yo, nakosukiso, na kokangiso monoko, nakolakisa ngai naza nani. Pasteur abi oh, sœur, ozalaka boye? Abi ngai nazalaka nazalaka nini, nazalaka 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 mutu moko mabe, nazalaka mbwa oyo bakata singa, nazalaka lion. Omona nga awa, komona nga boye te. Dadi eh? Ndenge alobaki na moninga, na kolakisa yo mama, bapapa, bamama na baleki. Abwakeli moninga ne maladi ya mpese. Nazokatakata yango. Abwakeli moninga ne maladi ya mpese. Abwakelaki ndeni aye kosenga sœur Mamisa pardon na makambo nyonso elekaki. Ntango asengi pardon, sœur Mamisa mpe alimbisi ye. Mokolo moko abengi sœur Mamisa akende na ndako na ye. Kokende, akendaki na ndako na ye, ape alambi biloko, balie. Nsima nango abi e yo, comme sœur Mamisa aza pembe, abi yo oza pembe, elamba oyo ya bacouleur ebongika yo, comme olingaka biloko ya makasi makasi. Sœur Mami azwi elamba o oh, meka ngo. Abi te, nakende komeka ngo na ndako. Meka ngo, akanga meka meka ye mpe ameki komeka meki, ayoki nzoto nde mabe. Abi nzoto nakomi oyoka mabe boye mpo na nini? Bandeko na ngai, maladi ya mpese. Sœur Mami akomi kokwanza. Nzoka pasteur azwilaki ye vision moko ya malamu te. Komi pasteur abandaki kosala temps ya kobenga ye ezalaki te mpo ayebise makambo azwilaki ye. Ntango abengi dadi boye, dadi aye kokuta mwana azokwanza, mama azokwanza, bapoussière ezokweya, abebi mwasi kitoko. Bandeko na ngai, boyoka bino bandeko bolingaka kobwakelaka bato maladi. Bakota prière, babandi kobondela Nzambe, maladi oyo place eutaki ezonga na mokolo nango. Babandi kozongisa maladi wana. Bakota mabondeli ya 3 jours, kolia te, komela te. Babandi babondelaki na kati na eglise, maladi wana ezongelaki sœur na biso Marie. Ezongeli sœur Marie, avimbi nzoto. Un dimanche moko boye aye, nazokatakata ngo ndeko, aye kosenga pardon: "Dadi, bengelanga sœur Mami, naza na posa naloba ne makambo." Sœur Mami aye. O oh, sœur Mami, maladi wana mpese wana ozobela, nga moto nabwaki eloko likolo ya keto. Bandeko, botala keto place eza kofutama. Tozokende wapi? Tokobetela banani lisolo? Eh? Moninga abeteli yo, alakisi yo eloko oyo asombi, alakisi yo ndako, alakisi yo mutuka. Sepela na lipamboli ya baninga. Olobi mpe oza chrétien, oza mpe mokambi, oza diacre, maloba mabe, keto. Olingi moninga no abonga te na vie, olingi kaka moninga ofreinaka vie ya moninga. Bandeko na ngai, bapasi mosusu oyo ekɔtaka na bavie na biso eutaka nango mosika te, eutaka na bato oyo tozalaka na bango, oyo toliaka na bango, oyo tomelaka na bango. Bango wana bayebi vie na biso lolenge ezali kokendele. Kaka moto ozobetela lisolo, nzoka ndoki monene, azosepela te. Tala sœur Marie place asuki. Maladi oyo abwakelaki ndeko na biso wana ya mwasi ya mpese ezongelaki ye moko. Nzambe abikisi ndeko na biso ya mwasi, sœur Mami, sœur Mamisa. Yango ndeko, yo oza na misala mabe ya keto, longola. Ya kokitisaki eloko.